Audio Jungle. Audio Jungle. Yo nani yo yo oboya faci yo na osoi disant nazosenga verité de otuna ngo na maboko yana osimbisaki yango nani o verité de ngai natamboli poto mobimba. Idps viva! Viva! Europe, Europe mobie? Mobimba! Yoka son atondisi basale ande koleka bawera koleka bamadidi madidi martin martin ma yona mama na sécurité omeki mbuma wapi mbuma na nini fatibe nakita boye nalakisi bango ke to monsieur vous pouvez vous présenter nalabilisi kaka mikanda boye balobi te bon bon séjour yango tuna esu mikanda bon séjour mpo na nini yango tuna mikanda mikanda kaka ya idps fe vert ya libo yo ya kosimba parti au pouvoir tonyokwama na bagaz mbala oyo bakoyoka nini nazovanda boye combo ezolela son yaka na berlin combo ezolela boye bakoyoka nini partout yoka son eza kokartone kitoko fort nataboli toleka son ekiti te son aye son ayaka ata asali nini oso akobwaka ngunda ngai na pouvoir na maboko nabwaka ngunda na probleme nini biso tosali awa na opposition opposition mpe ozoyoka opposition wana papa nano oyoka opposition te opposition ya kabila kabanga ezalaki ya liboma il faut yoka comment bato bazokufa na masasi ebele batumba bango awa awa boyi bato babongisa biloko mbala boni awa ngai moko mbala boni polisi azowelela alobi te tika oyo eza ya ngai oyo eza ya ngai papa polisi yo oza polisi te o telefone nyonso eza ya ngai asombi oto ya ngai na bamoto moto ezokende ande Mais bayebaki te que un jour son akokoma ambassadeur ya ba parlementaire debout. Bakoyoka nini? Awa moto ya liboso ya kokende komona mikili ya poto na nkombo ya baparlementaire debout eza nani? Betela Fatshi maboko, betela Fatshi maboko. Fatshi Beton! Fatshi Beton! Soki oboyi sala mokili na soki okoki te somba javel awenza simba zigi bateka yango 50 omeli okufi okeli fe meka soki eza munga bongo oyoka meka biso faci atamboli libanda akei oyo esalami libanda etikali kosalama te dans le monde faci bayambi ye na berlin en allemagne lokola roi angle américain ayambi ye abosani ke te azali mokonzi bamindele bazowelela balobi te papa bakangi trois avenues pas d'entrée pas de sort moto akosola nzinza akosola te tika voi wana balingaka yango Beti yaka. Opusa ye. IDPS viva! Oyebi mosala Yo komikakola te. Ozali na mutu ye moko, yo okanisi Fatshi abosani yo. Tika omoni ba pine ya reserve ezalaka na makasi mpe pine moto azokende na nzela ya ya nani te ya, ya nani kikwit akomi na pascal pine etoboki sikoyo il faut remplacer pine ya sika mbangu oyo faci abandaki liboso na oyo ya kobanda ekozala ndenge moko yo vanda nie kozala mbangu te président alobi ke année prochaine année ya mosala bapeti bakosumba ande o oh, bana balie te bana balie te bakolia kaka lelo yo batela kimia bongisa nde toilette na badale po bapeti bakosumba ande o oh, bana basumbi tika bana basumba kala mbala oyo mpe basumba Fatshi alakaki gratuité enseignement eyaka te esali nini Fatshi asali salaire ya ba policier na basoda policier azozwa 70 000 aba il faut mona 70 000 na, na fin du mois akosala nini Fatshi alobi te makambo ya 70 000 abu 420 000 francs congolais officier 727 000 francs congolais officier alobi te nayebisaki bino madame ya moko na quartier babengi alo madame ayeba mobali na ngai aza soda me kala nyonso wana bazali kowangana kozala kondima kozala mwasi ya soda mais depuis faci aye alobi te oyo ayebi te mobali na ngai aza soda bakomi kondima puiske faci aye na, na cha, cha Mais bino ozotuna ozosenga o crise eza na mboka crise eza na maboko ya na eza kaka na maboko ya fayulu na mwasi na ye na palin mbeto na bango eza nde na crise eza bongo te mais ye azotuna crise na mboka oyo crise eza wapi crise eza na palais na ye puiske madame na asiliki ndenge alie te omoni eloko bazosala ezali ba règlement de compte soki achange langage bakosenga ye mbongo oyo badefisaki bango na moment ya campagne ya ba multinationaux yango mona azokende na logique wana alobi te bayebisa mokolo okochange okolapa yango mona azokitaka o verite des urnes crise crise eza wapi crise ezali oyo bakongole oyo bazalaki baparent bazangi moyen ya kotangisa bana bana bango bakomi kotanga ofele yo soki ta oloba te mboka ezali crise eza na mboka distraction na ye akende komema yango na ndako na d'abord il n'est pas congolais soki aza congolais tosi toloba alakisa baparent ou bien koko na ye ou bien koko ya, ya meme tata mwasi papa bato nyonso ya famille basilaka me yaye basili o te nabotamaki na ndili kaka na ndili kaka elakisani moko te o te noko ya leki ya bamama ye ezalaka bongo te ti lelo tomona famille moko te ya soit disant oyo bozoloba aleka na media kete ngai naza famille nakendaki poto moto afiotoli mbanga soit disant le combattant aza te bango nyonso mba ngai moko epuis bapesaki ngai bagarde oyo basiaki na disposition na ngai bazalaki na mission ya kosekirize yo kaso na place nyonso azali bongo yo opusana pembeni olapa bango nyonso oyo ceinture noire oyo ceinture noire sikoyo makofi okolia combien mibale mibale bukeci kwe mutu wana ayaka lisusu na matonge te bana mato azalaka na ndako d'abord ngwanda soit disant ngwanda wana azalaka na europe te aza awa na afrique mais azosala video oyo aza na europe azalaka kuna te ngai depuis nakei kuna estce oyoki bafiotoli mbanga na bango nasali un mois un mois na ngai lokola deux semaines nasali un mois ekomi lokola deux semaines un mois. Oyo nasali na foto nayebisi bino ke Europe bazalaki désespéré, balobi tomonaka yo, toyoka yo, toyoka yoka son makambo oloba. En tout cas eza na esengo, Fatshi azali chef de l'État, bosoteni chef de l'État, betele Fatshi maboko combattant. Fatshi be yo nani oboya Fatshi? Fatshi balaki bayebisi ye boye, tozosala biso baallemand tozobongisa bakosa bino te, embouteillage eza partout, bakosa bino te. Yoko mwa embouteillage euti na Afrique, pa bato na bino yoko ya misala ezosalama awa kutu pa partout mosala embouteillage ezali. Mais Fatshi akei libanda koyebisa bamindeleke te, biloko oyo bolingaki bolia na fenêtre, ngai na ye napesa bino opportunité boya tosala système ya kanyaga. Balma balobi te, cet homme zela omona sécurité. Papa, sécurité oyo esalamaki na Berlin etikali kosalama te dans le monde. Avenue oyo bakangi ezali avenue, d'ailleurs ezali direction ya ambassade ya États-Unis, ambassade ya France, ambassade ya Grande-Bretagne ekangami pembeni, mais bakangi 3 avenues na hôtel oyo Fatshi azali logé. Ngai nakoti na hôtel, namoni bamindele bazolala libanda, malili mpe ya libanda wana nano otikala koyomona te. Papa, malili yo ozoyoka oyo malili, bomonaki ngai na ba écharpe. Papa, soki osali erreur banamuwa mo malili ya liboma. Mais heureusement système kuna ndaku ezali protégé, chauffage ezali, so okoti olongoli no ba ba oyo manteau, olongoli ba manteau, oyoki sikoyo inspiration ya bien. Oyo ozoyoka Allemagne ebongi na bato oyo ya ba main d'œuvre, bakombata lokola bino awa. Bango balingaka mingi lokola bato oyo ba coup de main, bato wana nde bazosala mosala. Basali ke lelo Allemagne, Allemagne eza nini? Ezali pays oyo ezali lokola champion ya Europe. Place wana France babongisi eza na niveau nango, Belgique babongisi, mais Allemagne baza na ndenge na bango. Yebe Yebelado. Yango Fatshi alobi boye, nous allons faire le Congo Allemagne da ah, bobetela Fatshi maboko, bobetela Fatshi maboko. Allemagne d'Afrique awa ba TGV, ba train ekozala kwenda futu lokola tokiti awa. Oyoka soki ekobwaka ngunda, ozali na oza na maturité politique te. Yoka soki ekobwaka ngunda, toza na pouvoir, nazwi ordre de mission na parti au pouvoir, nakende kobwaka ngunda na kombo ya na hein? Vraiment, ces gens là basilaki mayele depuis nakitaki. Kombo na biso ezali boye, Félix bozoyina ye asali nini? Tobandaki kosenga Congolais d'origine azo pouvoir. Depuis Fatshi azwi pouvoir 1 na UDPS, biso baministre oyo bino bozoloba eza tribalisme. Natangela bino: Rose Buyata aza Moluba, Bandundu. Tozwi Eteni Longondo, aza Moluba, Mongala, Bandaka Biko, ministre ya santé publique. Yves aza Moluba, Moluba Bakongo, Moluba ya Bako te. Bino bato oyo bolinga baloba te. Akei aza ministre ya tourisme. Bandeko nyonso, d'abord Bakongo bazalaka bien. Bakongo soki bazwi décision, balobi: "Papa, discours na oyo ya vérité des urnes awa koya nango te." Bana Matadi bazela ye mokolo akokende kuna akolapa, akolia mabanga mibale mibale. Hein? Tozwi Ribesi Mikindu, ministre ya hydrocarbure, aza moluba. Voilà. Moluba ya Grand Kivu. Puisque bino bozoluka toujours kindoki, napesi ngai bandeko losambo au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Nzambe abatele Félix Tshisekedi. Ume! Ces gens-là doivent cesser leur distraction. Wana ambo? Alobi batika distraction. Wana aza ko s'adresser na nani? Fayulu a regretté, alobi te vieux aza escroc. Amoni. Na vieux oyo. Alobi batika distraction. Tant ekomi ya koévoluer. On doit évoluer. On ne peut pas réguler le problème de vérité des urnes. Essaie de passer des gens ngonga nango. Bakomi kotuna Ambongo alobi te mutuka oyo bapesi ngai balaka ngai yango na Kabila. Kabila alobi ah, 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 oyo nyonso kalefu me mutuka napesaki bino bopesa mbongo eza wapi? Te président toyebaki te. Tala omoni Fatshi asali yango mpo na koyebisa monde entier ke ye azali moto ya tribalisme te, ye aza moto ya polémique te, puisque bambongo nde bazalaki na complicité ya réclamation ya vérité de Désir. Siko ntango azwi mutuka atunisi vérité désir. Voilà. Alobi master nyata borto Fatshi ume Umelado. Qu'on se dise la vérité entre les partis soi-disant parti oyo ye wana na biso, biso tokoki kose comparer na esile. Yoka ngai oyo, yoka so na poto partout ngai naleki ye na gaz pepe. So tosali démonstration, Fatshi akende na ye te. Ngai nayebisaka bakongolike te, tokende stade, ekotonda te. Ngai nakei ti na stade ya France, nakei ti na Bercy, natamboli partout, nakei na Berlin, nakei na Hollande, nakei na Bruxelles, nakei na Matonge, place tu wana nazoloba, nazotondisa, ezotonda ande monde entier. Bazotuna bapapa bazobuma misala, bazowuta direction mosika lokola Bandundu, ayawo alongo lokola destination lokola Bandundu, ayawo lokola Kimpesi, bayawa na Kinshasa, baya komona yo kason. Allemagne wana ozoyoka eza na baprovince mosika. Ngai nazwi avion, tosali scale deux fois, deux avions mpona kokóma na Berlin. Mais bato bazosala déplacement, baya koyoka yo kason, baya koyoka nini, nyata borto biso na minute oyo. Parlementaire debout okomi international, moto akosimba yo azali te. Betele Fatshi maboko, betele Fatshi maboko. Soki moto asimbi yo kaka maloba na ngai wolo, bato bakosa yo te, komimikakula te, puisque natamboli bisika oyo bato bakoki kotambola te. Champs Élysées, esika yo kaso abeti conférence, nyata borto noko na kokende wana. UDPS viva! Noko ya combattant te, noko ya bato wana. Yebe koma yo kosaka na Fatshi. Fatshi aye, omoni guerre ya Est, baza na kanda ndenge nini ezosila. Ezali accord Lemera, accord Lemera, bayokana bazwa mabele 50 et 300 km ya mabele ya Congo. Sikoyo ndenge nini bazolinga Fatshi azwi résolution na ye na baaméricain na baeuropéen, basisa guerre ya Est? Yango moni baza na kanda ndenge nini guerre ekomi kosila. FARDC déterminé elongo. Sikoyo olie bakende kobunda na basoda, bakomi kokotela bato na ndako, baterroriste. Je vous promets. Bato tu bazolata ba soki olataka oza bakabelo tricot oyo bakomi Zaire, tumba yango. Ne faut pas moto akabeli tricot wana, tumba yango. Ezali drapeau ya kozongisa biso na makambo oyo baboma biso. Comment bato soi disant le combattant mo combattant euti na parti nini, papa? Yango natuni bango libanda, nalobi na Congo, na Poto, mikanda oyo bozwi na nkombo ya nini? Na signature oyo po bozwa exil ya libanda na parti politique nini ya noko na yo? Bokomi kuna, komi kofiotola mbanga na yo wo. Chilombo, Chilombo, Chilombo aza camarade ya na mutu moko avimbisi libumu pelepele, akomi kosakana na Fatshi. Oyo tu azala FCC, azala ya Lamuka, oyo to akosakana na komba Fatshi, biso tokosala coup sur coup. Bakoyoka nini? D'abord ekomi système ya konager na yo konage na océan. So okoti na océan bongo, ntango bale na koya, ya fongolaka monoko na ye na banzete elekaka na banzete, bakomela bino ande mo wana ezopesa bango mpasi, puisque bagéra mboka mabe. Fatshi abeti discours oyo abeti, un président congolais atikala kosala yango te. Obanda kotuna expérience noko na asala nini? Expérience Fatshi akoti, makambo ezalaki kosalama te, esalamaka te, esali nini? Mais yo ozotuna, papa, bakoréaliser mboka kaka na 3 mois ou bien na 6 mois? Bapays même na bafrance wana basali bambula na bambula po ebonga yango. Baba Kiungo asali bien. Baba Kiungo alobi boye, maloba na ye tozolobela yango 2023, makambo ya élection, bosana, bosa. Soki yo réclame élection, tokoloba boye: l'argent qu'on devrait organiser les élections, on a utilisé pour la gratuité de la betele. Fatshi mapo betele. Audio.